nabino balandi ya isok toton na tombe bino balandi malamu ya numéro nabino ya mokolo ya lelo na bandi et bozali ebele liboso ba etando ekien bozoze la rendez-vous nabiso ya chaque jeudi à 20h juste na masolo otobeta kana isok toton pour ba ba isibiso pour na ba ya liboso isok toton ni émission oyo ya mbaka ba pigme topé ba peuple toton tobeta kama solo na bango na nyoso etali bon l'air condition de vie lolenge nini ba vivre a pigme sa ka nini pas anani otanga na classe osimba li solo malamu teto otanga ngo mais na lolenge oyo penza et sengela ki bongote mais toyambi lelo na plateau na biso lolenge bozomo nazali nga mon côté nazali na papa moko il va se présenter boye baye na nyo ya zali na zopesa mbote mbote papa mbote maman journaliste toyambi na plateau iso toton na mukula lelo Tolingo s'est présenté balandi baye bayo kombo na onani. Merci beaucoup. Nazali d'abord ko féliciter ba téléspectateurs nyonso ya émission na biso. Mpo ete émission oyo ekosunga monde entier pour na ko corriger histoire ya Congo oyo ba tu amiel ya mandele ya mindele ba komaki ya lokuta. Ngai nazali mombo na nkolo. Révérend pasteur Jean-Pierre Bikopo, représentant légal et la mission évangélique auprès des Pygmées d'Afrique, mais pas Esaïe Nakongo Mobimba, président de l'ONG Centre international de défense des droits des Batois, écrivain et liboso à Pygmées dans le monde entier, où il a créé science et pygmologie, dans la théorie 8, dans le lexique, pour créer un mot nouveau dans la langue française, dans le dictionnaire, dans la francophonie, 32. Voilà. Balandi bolandi lolenge papa asili ko se présenter nani oya zali penini oya salaka toyambi papa lelo azali pygmé papa Jean-Pierre azali pygmé ya province nini merci maman nga nazali pygmé ya province ya équateur na territoire ya Bikoro azali pygmé ya province ya équateur na territoire ya Bikoro tozobeta masolo na papa Jean-Pierre na Italie la protection de la forêt le lengeni ni ba pygmé ba batela ka zamba papa pia to lingi to ye ba relation nini oyo bino ba pygmé bozana ngo na bo bateli zamba merci mama eloko ya liboso esengeli bato bayeba na mokuse zamba elingi koloba nini zamba esika oyo kokuta ba nzete mai biloko na ndenge ezali Poni ni biso ba pigmento ba telaka zamba. Soko bolingi bozo information anakaka na emission oyo iso doctor. Vraiment. Biso ba pigmento ango nzambe asali biso. Toye komona na zamba. Mbinjo ezali. Bandunda ezali. Ba mbuma ndenge na ndenge. Tango toluka kabiloko ya kulia moto moka lobakate yoko zwate poza pigme alors tango totangi ba classe toyi na Kinshasa pona zali pigme motakwi ko pesa nga musalate yango to mona kitozonga na biso to bate la zamba na biso po esika tokolia tokomela moto zamba ezalaka na discrimination te yango biso ba pigme tobenga ka zamba nzambe na biso tobenga ka zamba ezali pharmacie na biso tobenga ka zamba ezali congélateur na biso tobenga ka zamba ezali esika na biso tobikaka okay. Yango tobatelaka yango tala na pesa bino mwa ndakisa tango bakoko na ngai bazalaki mputele ngambi na zamba ya Equateur makubasi na zamba ya Este na epulu na mokolo moko te mutapesa bango mbongo babatela bazamba metala kale lombongo yebele bazambe komi kobeba il faut bato bazwa secret et pas inabiso mais le col à bateau bazar que le baba pigme bazar bateau te nan alanda biso talande mo kilizele ko kufa oh bateau ba boy bazo amayele ya pigme merci ba motivation nini oyo bozala kanango na tango batela razamba mama eloko ya liboso to batela kazamba
rapport bomo inabiso ezali kobate la manazamba soko lelonga inabeli bakoko balakisa kibiso makasa soko mutabeli minu foko simba lokoy mutu pasi foko simboy mukwe ebukani foko simboy yango tozela kana confiance wana po soko toke pa mondele na hopital bakoloba po bati ayo ba sima ya bango il faut payer ça $500 na kozwa wapi na sala ka mosala te na zape na mosala tala na zana kisasa me na zana mosala te po na zapi gimena na pesa nga mosala yango tozala ka motivation na biso ya liboso po na vie na biso ezala bien protégé ya mibale po e permettre biso to lia malamu ya misato po to la kisabana na biso bala ndanjela ya malamu kubate la zamba po bango pe ba umela na mukilo kola biso. Donc biso to mona ka zamba ezali esika ya malamu oyo ezali ko pesa moto bomo i malamu. Voilà tina oyo biso banda ba koko na ngai biso pe to landika ka to kangama kubate la zamba yango to ina Kinshasa le koloba po to yebisa gouvernement pesa biso makokito kende kubate la zamba na mayelo bakoko batikela kibiso oyo bango bazwaki epa nzambe. Merci papa Jean-Pierre tolingi toye ba epa na bino ba pig me ba méthode nini oyo bo tsaka ngo vraiment un exercice pona kobate la zamba. Mama méthode na biso ezali ebele ngela biso ba méthode na biso bakoko bazalaki ko initier yango na cadre ya coutume méthode ya liboso bakoko na ngai balobaki zamba ezali esika bilima bafandaka moto akoki kokota na ndenge na ye moko te wana ezalaki elembo ya liboso ya koyeba ko protéger bato bato akendeke ngulu ngulu kobebisa zamba te. Méthode ya mibale bakoko batiaki mibeko par exemple ezalaki na bambisi mosusu oyo basi baliaka te po bayebi soko basi bali mbisi oyo ya elengi boyi bakotia mibali na bango pression basala pe pression na zamba bakoko batiaki oyo bino bobengaka na lopoto batotem ekomaki lokola batabu bakoko bayei koloba boye mobeko mosusu bakoko bapesaki balobi po oumela na mokili mingi salaka tu mikolo nyonso mopepe wana ya zamba ekotelaka yo na nzoto oyo biso tobengaka na français oxygène ekopesa yo un plus na nzoto na yo ozala na nzoto makasi yango monaka ntango biso tozokotambola koverifie zamba bato bino bato ya lopoto bokomi kobenga biso banomade alors ke pa na biso ezali méthodologie ya kobatela zamba kosala prévention okay. Sécurité préventive c'est que wana ezali kaka na biso moko bapigime toyebisaka pe moto te po tolingi bato bayiba mayele na biso te. Voilà mama ba méthode ezali ebele kutu ezali na livre nango nazokoma ya valeur culturelle des peuples autochtones pigme nalo na publier yango tokoyamba yo mpona babuku wana penza okomi soki babuki boni babuku boni deja sokomi na komi zomi na motoba na kaboli 45 000 copies na monde entier trois tomes oyo ya suka oyo na komi na professeur Ndaiwel na meme on a travaillé dans deux universités, Unikini na IPC. Trois tomes wana ezobi makala mingi te. Deuxième série, il y a trois tomes mosusu ezobi ma na le 9 août. Ah, je pense que tokoyamba yo po tobeta ma solo na makambo etali ba buku penza oyo ezali déjà publié et pas ya Pasteur Mpia. Pasteur Mpia yebisa biso bino ba pygmé lolenge kani bo salaka bo so organizaka pona ko sensibiliser bana na bino ko informer bango na mawe etali ko batela nzete zamba. Merci mama
yaliboso ngai nazolanda kaka oyo bakoko na tata na ngai bikopo mwa po Jean atikela kingai papa na ngai yebisa kingai boy alobi mpia ngai papa na ngai yebaki importance ya classe te atangisa kibiso mingi te mais na sali makasi na kei mosala ya soda ndenge na tamboli na mokili esengeli yo mwana na ngai yo tanga nazali kolakisa ndenge ya kobatela bazamba po bana na bino pe bakobotama bolakisa bango po bayeba kobatela kutume na biso elimwa te. Alors mama tango na yei kotanga nga na yei komipesa mingi na makambo ya zamba yango moni Kabila tango anome bato po basala revue légale ya conversion ya ancien titre forestier le seul pigmeo azalaki nomé na décret yango moni na komi na ba VVF ko gérer makambo ya bazamba soko tali na ba conflit ya ba cahier de charge ya ba négociation à clause sociale entre Sodefort na ba population ya liboso mota signé mpia yango bana na ngai pe na iko la kisabango to batela zamba tango na yebisi bana na ngai na former bango na VVF na Banque mondiale to iko créer Repalef ko ezali produit ya mosalo nga na sali yango za komona Repalef exagéré na bana na ngai na za très fier komona été papa na ngai apesa ngai conseil malamu yango za ko continuer et ba téléspectateur chaîne oyo bozola ndawa yango nde ezali chaîne oyo ezali koluka Congo ezonga na place oyo bakoko basalaki batikaki mboka po mboka etombwama elongo na bato nyonso omoni bamosusu na se bamosusu na likolo bainégalité wana mwa mboka etambola te bolandaka émission oyo butu na moi bopesaka biso basuggestion na bi po ete tozala na unité ya bakongolais ndenge chef de l'état alobaka po toyeba ndenge nini biso nyonso toyembaka tozala bakongolais biso mwa toyemba eza te po bino bamosusu bolobaka biso tozala bangulu tozala banyama tozala mikomboso Jean-Pierre, mais mon bébé qu'on a bien outil qu'on a adopté, c'était le 7 avril, dans l'Assemblée nationale. Comment on a été les Bantous, ils ont reconnaître les pygmées et les Bantous. Maman, vous êtes congolais. Nazaline est Sengomingi. Discrimination, les habitants ont reposé au salaire. Nazaline est Sengomingi. Nandenge Mobe Kouana et les Kaki. Dans le 9 août 2002, pour moto a organisé pour la toute première fois. Journée internationale des peuples autochtones, puis maintenant Afrique, ils engagent dans la salle de congrès à Palais du Peuple. Dans la Kabila, devant Ngele Massoudi, ministre de la Justice, général Kaloum, ministre de l'Infrastructure, Toumba Luaba, ministre des Droits humains, na EBC Bango, que biso ba congolais peuple pygmé tozali ba esclave moderne tozo vivre na prison politique na likolo polele yo bolobaka na français à ciel ouvert po to mi se sentir que gouvernement zo protéger biso to sengi bino makamu mibale na senga kana Kabila ratification à convention 169 ya OIT na kelegi na Genève kozwa financement pour na vulgariser yango buku wana ya vulgarisation na ba bande dessinée mokomingai ya mibale na sengi na gouvernement congolais et sala mobeko ko protéger biso na former ba ONG nyonso tango na zaki na VVF na DGPA na za na ba rapport na za na ba film po na forma ki bango nyonso si le message clé des droits spécifiques na publia ki yango na unikin ndeta ngo na longwi ba récupérer mais je me réjouis parce que nga na bandi depuis 2002 tozonga mingi mingi na gobatelizamba wana ezala ki kaka parenthèse moto ba ki ko fongola ngo po te toye ba penza na yo moko lutumbola ki olbi ete ba peuple ba bantu ba traitaka ba peuple autochtone pygmé lokola
Banyama. Yango na rappelé qui on a loi au terre qu'on a adopté dans l'Assemblée nationale. Yebisa biso na kat na lolenge tingo bate la bazamba. Banzete nini o ezali traitant. Merci maman. Ata ba adopté loi. Mais tala ba outi ko adopté loi, ba sali gouvernement sans pigme. Vous comprenez? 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 Chaque njete onjambe a salaki et pas na biso eza na litomba na yango eza na mosala na yango ezala na ba njete oyo esunga kabino basi po suki ebote ebele ezali na ba njete oyo esungaka poso ya bato soko za mwindo mwindo ezala ya makasi. Toko zali pembe, pembe za na makasi. Ezali na banjete, oyo esungaka, mutu pasi. Soko osimbi yango, mutu esili. Oh, papa, papa, papa Jean-Pierre, s'il vous plaît. Olobeza na banjete, oyo, soki osimbi, omelite, osimbi karabobiki, na mutu pasi. Obiki. Ok. Balandi bozo landa, ato zo bete, azo enumere, ba sort, ya banjete, pi ba importance na yango. Toto koba? Kaka ndenge za komona, tuzana banjete oye pesa kabambinjo, tuzana banjete oye pesa miel, tuzana banjete oye ezoko pesa biso bakusu, donc eloko na eloko iza na importance. Biso bakoko basala ki repertoire ya banjete, po bate ya kabiso, toye bakake konneglije njete te, njete nyonso iza na litomba na yango. Donc, nakanisi, émission a toko étalé yango prochainement ko lakisa njete ezali bomo ya moto soko njete ezate moto pe akoy ko vivre te tozo dépendre na njete nde loko na lingina ebisa ba télé spectateur ba yeba biso ba tole loto za na bomo grâce na njete ezo ko batela biso. Papa Jean-Pierre, est-ce que le changement climatique ko ki ko bebisa njete? Maman, na yebisi yo tope zamba. Naza ko yebisa yo nazoloba en tant que observateur climatique ponga na bomwana nazala ki météorologiste. Okay. Na centre ya recherche scientifique ya Mabale. Okay. Changement climatique ezali na effet ya mabe na zamba. Po zamba po e vivre ezali na makambo yango mesana ebikelaka. Mais changement climatique eyei ko bouleverser ordre ya bomo ya zamba ekomi na ba conséquences. Yango mona ka mama biso ba oto to sali na météo okomona température normale ezalaka boye okomona ekomi ko sala ba perturbation. Et là, on a comme côté à bateau mal à l'aise, et nous avons comme mal à l'aise. C'est pour cela qu'on a, si on a un peu de temps, on a changé de couleur. Influence est outil dans le changement climatique. Donc, changement climatique, et il y a qu'à préparer, Zamba et Koufa et Sobe et Kokota. Okay. Voilà. Si quoi tant au changement climatique et à Kabongo et Kuti bino bosa na kati na zamba pour bo vivre rakuna na kati na zamba ba méthode bosa la kanini bo bate la zamba la bino na momesa lo mama et loko to sala kaboye biso na bokoko tozali na bilembo oyo yebisaka biso changement climatique yango yeye bino pe bo changer comportement et fan de l'inabino. Toye baka yango na bambinjo. Toye baka yango na bandeke. Toye baka yango na banyama. Eza na ba kri ya banyama. Oyo azosa la kri, aza koloba, awa sa na va pas.
Eza na ba kri ya bandeke. Ouais, za koloba eloko moko ezo ya awa. Ezo ya na mopepe ya mabe. Par exemple, zo kaka ndeka za koloba. Pochecho. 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 Alobi. Ela kisi nini? Ndeka za ko ebisa bino ngai na komi na posa ya koli ya mbinjo. Ndeka za na posa ya mbinjo za koloba. Tango za ko ebisa bino tango mbinjo ezo ya bom bonga mapo ezo ya na mopepe ya mabe. Biloko nyonso wana ezali ba fruit ya changement climatique. Okoyo katango mosusu nyama na zamba azo ganga lokola azolela. Azolela te azoloba ke awa na komi komona climat baby. Weba kandengi nini yo za moto ya zali nyama okuna za ndeke. Weba kandeni tangu ndeke azo ganga lobi boe tangu nyama azo ganga elobi azana posa ya kulia to bien mabemo ho songole zuko weba kandengi nini. Mama na ebisio bakoko na tango bazalaki bazalaki na bilembo na bango batia classement na bilembo wana balobiso ko bomone elembo bo ifo bosala bo eza biloko bakoko batikela biso e toye ko ndima yango pona nini soko yoki kriwa ne salemi okomona 3 semaines après makambo mosusu eye. Top est exemple à COVID-19. Tango COVID-19 est yé, poche cho alobi poche chote. Akomi koloba langage yote yokate. Il a kisi ete a yoki aloko moko ya mabe e yé. Totuni bakoko. COVID yango e yé biso to sala nini. Bakoko ba yebi singa iboye. Balobi, COVID eye ina Congo, boye bake, awa na mboka o yanga ina yo Congo, COVID ezalakate. COVID yaka na bato na ba vest, etambula kana bato na ba bilamba na ba biloko nyonso. Po awa na mboka na biso, tourbière, tango ezako degaje, chaleur ya compost. Et que les gens sont bloqués dans les nappes. Na likolo. Donc, awa kuna na likolo, na biso moye, COVID est le keuta na pote na vige, ezate. Donc, sengeli biso ba Congolais, makamosu toko koloba na télévision, te po, il faut bape sanga imbongo na loba yango. Te bete biso li solo, ah, to yambio. Biso toza na biloko, biso nga na sala kananda kunangai, ou yo COVID est koiko kome pa nangai te. Ok. Oyo bakoko batikila biso. C'est que naibi na sima kamera équipe maiso tonton toye ba secret le lenge kani pigme azo batela mana mawe tali COVID-19. Oui oui. Ezali na ba bantu ou puis ba sala kabason ilanga ba batela rapé zamba tant bino bo batela na bo batela zamba. Bozana ba bantu bazara na kati na zamba. Na yebisi yo biso. Toye ba na ba bantu wana relation na bino ezali le lenge kani. Biso. Nga na zolo boyo ba koko na ngai ba yebisa kinga na tanga ka toujours mputele ngambi oya la kisaki forêt na zotanga makubasi moto ya la kisaki même mindele nyamo ba benga ka ukapi na epulu alors biso tozali batoyo tango ba koko na ngai ba yambi ba bantu eloko ya liboso ba koko ba lobi lokola ba leopard ba komi pe ebele mala muto ya baba ninga po toza la moto moko toye ba kaku bunda contre banyama tango ba lion ba komi ebele moto ya lobi fo toya baba ninga malheureusement tango ba ninga ba ye ba profiter d'abord ba zwa mayele na biso ba ye ba monoko na biso et après ba komi ko repousser biso to yambi ba soudanais to yambi ba nilotique nyonso tout ba repousser biso to komi ko tika la ka na zamba donc ba zwa mayele na biso bango pe ba zo ba te la zamba kaka lokola biso ba ko senezali bango ba zwa ko sala trafic ya zamba ipa ba mindele. Mais biso to sala ka trafic te. Bo ke senezali
bango ba bandimi mindele ba lo balokuta mais biso tozo corriger mindele par exemple mondela za koloba les pygmées sont des singes ba bantu bandimi ndenge nga nazawa nazana mukila oza komona même basango simite azali sango eh azolo ba les pygmées sont des orang-outans ba bantu bandimi ba soudanais bandimi ba nilotique ba tala biso to komi ko corriger histoire bon que c'est nina biso na ba ninga mosusu et komi na science le kola to juste science to komi ko corriger ba to mondele pas zaki na raison mondela lobi ba pygmées ba koyi ko yekola te po bango lo kola baza ba kolo mabele ba ko banda ko défendre to simba te lo côté to ti a bango pemeni biso to zwa nyonso mboko ya biso biso to za ba esclave ti lelo Tosi baka tiseke di azongi sabiso toza la ba premier habitant. Toza ba premier habitant ya histoire. Mais pratiquement toza ba premier habitant. A part na yo, na ebi ke ozaki na port monene na loi. Tango bokenda ki ko depose ba mibeko oyo ezaki ezo bate la bino ba peuple autochtone. Oko yi sabiso na kati ya loi wana, eza na article nini oyo et le bélier était pygmé azalina axé azwa musala topé yakubate la zama lolenge bakoko batikela ki est-ce qu'il y a qui un article mo qui prévu mama na yebisio mobeko wana tango to sali loi wana base juridique na biso ezala ki constitution na biso base juridique na biso ils ont là qui ma convention internationale. Ma convention internationale est toujours qui beaucoup plus la convention 169 il y a OIT où ils allaient ensemble et amibé qu'on soit combattre la zamba ya pigme. Na mobeko na biso ils allaient koloba article 36 et lobby mosala ezali pour na congolais nyonso. Nde Torele ya kiango, toti yango. Toye ko bakisha meme sengeli bati ya bakota. Ndenge Burundi ya sali. Ndenge tosala kina kurunjinja kesona me repose en paix. Mobeko wana mama. Na kontribu ya ki mingi. Po parmi bato yoka ki basansibiliza ki. Parlema mobimba. Na 2016. Oya kende iko. Présenter droit spécifique ndenge na sala ki yango na campus ngai na forma na tango wana 525 députés matondo mingi Jean Pierre toriki koyeba na kobatela zamba bénéfice na bino ezaka nini bénéfice na biso ya kobatela zamba ezali d'abord santé na biso moko OK bénéfice ya mibale toli ya na esengo tolala na esengo Bénéfice ya misato mokilibaye baete baoyo soko to kangami na bango bazamba na biso ekozala de plus en plus bien protégé tozoze la gouvernement luka biso gouvernement na biso luka kabiso te malheureusement par risque fréquent ezali nini na bobate lizamba puisque na zamba ezali na ba animaux bazali féroces soki to ko cité exemple ya le lion Azana Zamba, ba risque nini o beaucoup tant autant pour battre la Zamba. Merci maman. Risque ya monene, puis ils allaient pas na biso na Zamba. Na minute yo tozo so la boye. Ils allaient son kotali bisika ebele biso ba pigme bazalaka. Tozalaka ne bisika yo ba ressources naturelles alaka ebele. Ndetango bato bazoya koluka ba ressources ba komi ko attaquer biso ndengo za koyoka na Tanganyika ndengo bani komona ele komi na bajugu ndengo za koyoka na babikoro na baingende e komi laloti na ba monkoto l'état silence risque ezali ebele risque mosusu ezali bokoki kozala bozana na zamba mopepe tango za kotambola ezo ningisa banjete ndete bukani ekweli pe motebomi moto ba risque ezali me bankoko bapesa biso mayele nyama
biso to banga kaba nyama te. Po tozali na matiti yo soko na tiango boye. Nyama soka yoki matiti yo solo na yango akimia ko kozala wana te. Ba lion ba ko kozala meme sang soko na tika ka na pelisi mwa moto boye bakimi balobi c'est que mota ka yeyawa. Bakimi. Njamba pesa biso mayele belé. Matondo mingi. Motasali mbonda. Motasali filet de chasse. Motasali le collet. Pygmé. Motasali liputa ya rafia. Motasali arc. Motasali flèche. Motoana za moto ya mayele te. Est-ce que yoka gouvernement congolais? Na mokolo moko reconnaît ça capacité intellectuelle ya bakoko na biso il y a un problème yango mbalo to moni to soutenir le ministère ya culture po ministre ya sika ya culture ya ndimi sikoyo koluka ndenge nini culture ekoki kotombola nkita ya moto ndenge nini culture ekoko tia sécurité ndenge nini culture ekoki kosangisa bato bazala moto moko. En tout cas, na sepeli na excellence. Pesa ina nubote, pesa ina nubote. Mama masudi azolanda yo, pesa imbote. Pour bande ko tanga epe mingi depuis bande l'émission. Pesa ina nubote azolanda yo. Je pense qu'azali azali congolaise, alanda kapé environ news, alanda kapé. Histoire que t'entends votre émission. Donc alanda yo news son mbote ko pesa ye akoyoka. Pesa ina nubote, pesa epe olobitangi kombo na emwa mingi. Excellence Madame la ministre Masoudi, ngai yayana yo révérend Pia na pesi ombote na bolingo yo linga kaba pigme bolingo yango eza kozongela nzamba ko pambula yo koleka po arriver na ona ministère ya culture donc okosunga mboka Congo ya liboso. Ba Congolais bazala na bomoko na nzela ya culture. Ba Congolais bazwa développement na nzela ya culture. Ba Congolais batombola nkita ya mboka na nzela ya culture. Parce que culture ebengaka zambande laboratoire. Po olingo sala ba masque okokene na zamba. Olingo sala ngai na lobaka vraiment vrai ministère. Oye zali transversal. Ezali ministère ya culture. Lokola ndeko na ngai moko. Akomi na ministère wana tuko soutenir ye mingi. Po zamba ezali laboratoire culturel, scientifique, économique, politique, makambo ebele batami na zamba tuko koma na koluka to koma même livre kola kisa secret ya zamba. OK. Pasteur Pia na lingi to melanano. Nesika oyo tukoloba bolobaka bino ba pigme bolobaka zamba ezali supermarché pona bino ezali pharmacie pona bino ndeko mususu alanda ki kara bongo ayeba kite ko susula vraiment malam na lingi yo moko lokolo za pigme pote banze mona bino tolandaka tolandaka boyebi pigme zamba ezali supermarché pona bino ezali pharmacie pona bino explique biso nini bolingra boloba vraiment. Merci maman. Biso soko tolobaka zamba ezali super marché po biso tango tokendeke na zamba topona kabiloko ya kolia kopona na lobi lelo na kolia mboloko na kangi mboloko lelo na kolia ngombe ya zamba na kulia na zopona biloko na zamba oyo ngai moko na lingi soko ndunda na zopona soko bambuma na zopona yango to benga ka yango bolia pe makasa tolia ka makasa. OK. OK. Donc to benga ka yango super eleki biso to benga bango super po eleki ba super oyo ya bino oyo biso to ko kota te po to na mbongo te. Matondo mingi pasteur Jean-Pierre Azalu pasteur en dehors ya ba
poste to ba qualité na mosala oyo azali ko sala pona ekolo ya mboka Congo azali pe mobateli ba pate wana bosana ki koloba ngo kasi nga na yebisi bino yango akopesa ba coordonnées na ye pona ba o ba zala vraiment na besoin ya ko sambela elongo na pasteur Jean Pierre kuna na comité na communauté esika ye azo diriger pasteur Jean Pierre actuellement toujours remarqué awa na ville province à Kinshasa présence ya ba pygmée liboso ezala ki zala ki vraiment te alors bino bovanda na Zamba mosala na bino makambo mwa mingi bozala ki zala na Zamba siko Zamba yango nani yango azo batela état actuel ya Zamba toki ko yeba ezala lolenge kali mama na lingina yebisa yo Kinshasa na tango ya bakoko na biso ezala ka te awa nyonso ezala ki Zamba ya biso tango bateke bauti na Tchad ba traverser ba Centrafrique ba traverser Congo Brazzaville nde ba iko binga na biso baninga mosusu ba longuya wa bakimi bakei na Oshwe bakei na Inongo bakei na Kir donc soko to yaki na Kinshasa lokola Kinshasa ekomi capitale ya mboka lokola za capitale ya mboka ya biso nyonso bati ba classe ya minene awa yango to yaki kotanga lokola bato nyonso situke tango tulandaki mondela lobi pigimatanga te po a noka defendre mabele to yaki kotanga tango biso to yipe kotanga to Tomi lobite ke tuza ba pigme. Tu yiko zwa ba bourse ya ba Amerike ko tanga gratuitement. Nde tango to silisi to komi koloba biso ba pigme. Izala ki secret na biso. Sikoyo, natuna ki motuna o répondre biso penema malamu te. Tirel état actuel na yango ya Zamba. Po bino pe mwa mingi bozali awa nana zo batela yango. Merci mama. Biso to zali awa moke. Awa na Kinshasa toza ata 1% ya population ya Kinshasa te. Toze ebele te. Donc, peuple pigime azana Zamba. Ebele. Ebele. Bazo ze la biso sikoyo. Protection ya forêt ezali don oya wita epa na Nzambe ou bien ezali recommandation ya l'état congolais. Bon, pour na biso ba pigime protection ya Zamba ezali don likabo oyo Nzambe apesa biso l'état congolais tanga iko mona ke bozuna nyonso komi kokende libanda ndesi kwa komi komi s'organiser ko luka kobongisa administration na ye po gérer ndenge ya malamu mais malheureusement gestion yango ya malamu ezali na ba faille ebele po na ye biso tala mboka na biso Congo. Tilelo gouvernement congolais na ministère de l'environnement. Baza na mécanisme national ya suivi ya sauvegarde te. Ezala kate. Gouvernement ye moka za na sauvegarde te. Oye za ko kontrole ba sauvegarde oye ya ba organisme. Ezala kate. Me dokima wana na tango ya vie ndundu. Apesa inga mosala nana sala. Loko la pe ba lingi ba futa ngaite. Yanga pe na kopesa bangote. Tala gouvernement depuis Commission interministérielle et Salema qui l'a 2008, tile lo, ba document, ou yé koui ko accompagné, ko protéger ba ONG à la kate. Mais ba to bati akaba unka ba ministre. Vous comprenez? Ba méthode, to komi penda na souka, papa Jean-Pierre, to l'intoye ba méthode, ya ou yé bo etilizaka, ou te koutang le bise ba méthode ou bo etilizaka, pour na ko bo bat elizamba. Ba méthode yane son zaka, ou bien, et tika la kaka bon ou te bakoko. Mama naza koyebisa yo po to honore bola mo ba koko ba sala pe ba tikela biso biso ba pigmente ko iko changer eloko moko te ko iko changer eloko te tozo batela oyo ba koko ba tikela ka biso po to bi bazwa ki yango e pa ya Nzambe. Voilà. Na bobateli eza motune ya suka
na bo bateli zamba oyo ba pygmé ba batelaka tozui na 21e siècle oyo responsabilité ya ba kondi dans l'état congolais ezani obino boko senga bango na ma yo etali ko batela zamba. Merci. Responsabilité ya gouvernement ya liboso ezali ko garantir protection y a environnement au Zamba sur le plan juridique, sur le plan sécuritaire. Et maintenant là, même sur le plan pratique. Mais sur le plan pratique, le gouvernement est en faille et il y a un mécanisme à suivi à la sauvegarde d'été. Le gouvernement est en sauvegarde d'été. Il y a un vide. Vous comprenez? Ba partenaire, soko moni tango papa nangai José Ndunda azalaki ministre. Il faut mona comment ba partenaire ba sunga ki mboka na biso. Po ba mona ki cadre stratégique très clair. Lelo ba komi komona ba ministre, ba komi koluka kaka ba exploitant forestier ba pesa bango ba mbongo po ba pesa bango ba zamba. Ba bosa nike moratoire za levete. Non, ba to bazo sunga mboka na biso lelo te. Mais tous les presse qui ont invité Bissot, Maya les Ali, ma donné les Ali, tout copesse. Mais le col à Baboy, Bazomo na Bissot Nyama. Nyama peut abattre à Batamina par résultat. Maton Domingi, pasteur Jean-Pierre. Toi, Mbaki, pasteur Jean-Pierre, Azali, premier écrivain pygmée. Azan Makambo, et Bélé, vraiment, c'est présent à qui? Pendant que je suis en Bissot, Souka, Yama Solo, Yalelo, Tokoloba était bon, Bissot en rediffusion. Et les gars, chaque lundi à 12h. Et les gars, samedi à 12h, diffusion na émission Nabiso Ezole et Kaawa, le jeudi à 20h, le lundi aux Hollandes. Pasteur Jean-Pierre Ozali, Pygmé à territoire Yabikoro, oui. Message Moro Yamoukousse, Namonoko Yamboka, selon Koutim, émission Nabiso Tokabana. Et Kambi, Nava toi, Nava Oto, Nava Oveka, Boke émission, Boto Tindelenko, Boinkouma Lio, Landaigno. Boto pays loko olongi to londe monsieur embalé oyé na boweka o inyo bankuma wan na oleka wana na otombo liboko la kisi mbote na oleka ok na pesi binombo na oleka bikoro tokoyakuna matondo mingi na grande équipe ya isoak totono wana zomona les réalisateurs de cette équipe et puis que ba héros de l'ombre. En tout cas, na tondi bino matondo vraiment mingi balandi na biso ya isoak toton botika la branché tukutani bongo le jeudi oyekoya soki kola yeso azongite au revoir.